Sala mouvement ozala nango te. Mais nga mouvement na kini te. Ah bon? Papi Ken, nozonga nga mona ya boye kasi mouvement mobimba te, nga moko orchestre mobimba. Yo okokoka? Eh! Oui. Mais nga mona orchestre te. Okokoka. Orchestre. Mabialo yo okokoka. Te ma orchestre pe yaka misika ya keba te te ya solo. Ba bameka te. Baninga taku. Mouvement. Nabi Mabialo, est-ce que okokoka? Mouvement fuso wana bilima. Omoni yango yo moko. Fuso na bilima ko eh papa. Olala supu oyebi ete. Na butu ozoleba ola biso. Kisi bon kisi ya bien. Ba Serge bobanga kisi te nde ba Serge. Kisi ya bien. Hein? Kisi ya bien. Bon kisi ya faux. Ya faux. Ya solo. Ya faux naze. Nayebisa yo papa na ngai kisi ya mabe makasi. Yo na maison mpe balakisa te nzela wana. Ah te moto alasanga eloko ya te. Nakosimba kisi mpo nani papa na ngai. Mpona mama à l'aise. Non, za na problème na bato. Eh, mais oza problème na bilima te. Eh, public no seki ya. Ah. Omona vie bato ah, tala ye tala bien. Eh. Allez allez Thompson, eh, calme, pédicure. Mais ye mona zéro une fois bima. Olamuka. Eh, ba ba cérémonie ebele ebele ebele. Bon. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Te ba 12 kaka nio ba ba 12 te. Banda kala 12 eh. Eh 12 banda kala. Ezali nango 12 ans. Kasi pourquoi kolia ya kopepe te? 12 laisse tomber frère. Baolia baofula. Yo wana ti baokomisa bare yo. Pourquoi kolia ya kopepe? Mais bon, nous on est là, nous donc tozo bosser kaka. Bato mosusu 12 ekotaka bango te. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Eza tolobela vie. Ah, ezala nango histoire, toyamba bato calme, makele te, pas de polémique. Ah, ezalaka vérité, hein. Ah, vérité nde vérité nde faut ezalaka parce que sans vérité pena toko totambola bien te. Très bien. Très bien. Salaire nous avait combien na Wenge? Ah, bon salaire na ba TV ata yo moko. Te, na nayebi te na tuni yo bongo. Ah. Mais oza na salaire na. Pas. Oza na salaire na. Donc futama. Wana fiche de paye na yo. Wana eza secret ya kati. Wana secret ya palais. Na bien, bon, Papa. fiche de paye, kasi fiche de paye. Papa. Te fiche de nayebi nayebi pourquoi? Ya Mpo na yamba palais. na yamba mission moko ya Cultura Pays Vie. Hein? Kombo nde koyela ngai ekima ngai te pardon. Ladi Miyembe, Miyembe napesi yo mbote ebele. Alakisanga mpe na fiche de paye ngai eh ah ça va Fiche ngai de bien. paye oyo ya ya nini? Ya Cultura Pays Vie ko. Orchestre ya Wazekwa. Ouais, ouais. Oui oui. Namona mpenza namona mpenza fiche de paye. Eh, Ngai, oh, tuka baboye. oh nakosota. Bon yo yo ngai natuni yo bongo parce que nana besoin nayeba Otangi mpena Cultura Pays fiche Vie de banini paye. banini. Ah bon? Fiche de paye mpe na ngai oh mais ça va. Kabia c'est bon. Ozobaka po pesa elengi to nini? Na lakisaka mpe kutu d'émission. Ya yebisa nga na salaire na yo non? Biso toya na salaire mais toya na fiche de paye te. Mais mpo na nini kasi baza na fiche de paye te? Boye baye na te te. Mais on a bien siko wana siko faut tuna siko bato ya bureau. Ah, pour L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Mais je pensais, je pensais oyebeli kaka. Nayebeli kaka po makambo mpe komaki ebele, makambo komaki ebele. Mpe la ntiode bapesa suspension vanda. Non, po même pas mpona suspension. Nabi nasali bilan papa, nasali bilan. Nabi makambo ngo nasala yango mais je gagne quoi? Je gagne quoi frère? Je gagne quoi? Je gagne quoi? Obili ngai papi gagne na musique nazwi nanga rien. Eh, c'est vrai, nazwi rien. Ah bon? Ah, nazwi rien. Mais nazwi kombo. Ouais, Mabialo. Ouais. Bayebi ngai nde oinvite ngai boye. Serge Mabiala afunga baninga marque de marque. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Mais na ndule bena ozwi no rien. En vérité. Nazwi rien, nazwi rien. Na nakozala hypocrite te. Ouais. Alors, euh, Mabialo, bato bazolanda biso, euh, bato bazolanda biso, bazoyoka yo ndenge oza koloba. Mais kana ko expliquer biso kotia nzembo na mouvement ezalaka ndenge nini? Ekontaka na ancienneté, ezalaka nde parce que moto mosusu no asali 10 ans na mouvement, atia nzembo ata une fois te. Mais ezalaka ndenge nini kotia nzembo? Bon, c'est vrai, ndenge olobi, ancienneté mpe kontaka, ouais, ancienneté, ancienneté, ancienneté. De toute façon, yaka mpe tour par tour. Bon, tour ya bino, tour ya ozomona, ezalaka ndenge wana, eza mouvement. Yo na 6 ans osala, otie combien nzembo na Maison Mère? Atindi nzembo moko. Oyembelaki Willy Likai. Nzembo ebima na kombo na nga. Ah, ouais. Ok, mais quand même oliaka mpe badroit nango? Te. Mais mpo nini? Œuvre d'esprit quand même. Il faut na s'adhérer na SACEM et tout. Mais nzembo ezala na kombo? Apparemment kombo de la forêt adéclaré na kombo na ye, on dirait. Ah bon? Je crois, ouais. Mais so adéclaré na kombo? Faut alandela yango. Non, mais so adéclaré na kombo na ye, c'est que Nakolandela yango, na récupérer badroit na ngai. Mais normalement, parce que eza œuvre d'esprit. Oza TV, soki tokotakota na bakati. Te, kati te, mais yango eza normal. Babia alobaki. Te, eza nango na ndenge, eza na ndenge wana te, eza na ndenge ya, eza normal, parce que nga mpe nazala na basite moko na ndenge osala te. Totia banzembo, bato mosusu badéclarer banzembo. Nga na site moko nasala pendant des années, pendant des années, motoki mpena boye, père nanga kuta daya motoki nanga mpena boye, mais nalia rien, parce que mpona lobango et puis bato bayebi na bango que non, c'est-à-dire bakandaki moko ya deux balles quoi, bakandaki. Moko papa, voilà. Tozwa rien, papa. Neti nga nazwa nanga rien na ndule. Non, mais j'ai beaucoup donné, j'ai beaucoup donné, j'ai beaucoup donné. Eza na bato moko bafanda na coin oyo baliaka lar ya Mabiala na basoneka na basokoda, bavie moko bapema baliaka lar na Mabiala. Na makambo osali na ndule. Mais ils vont payer quoi. Bah oui, c'est normal, il faut payer. Ouais, c'est normal, le karma existe. Il faut payer. Ndenge c'est l'expérience sur makambo yango, est ce que olinga no mwana yo na ndule ya Congo, mwana abeta ndule na Congo? Te, nalinga mwana abeta miziki na mikili. Na Congo mpasi déjà. Gouvernement esoutenaka bamusicien te. En fait, culture na biso, en fait, gouvernement ezosoutenir culture te po ezalaka. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Bino ya di ezalaki ndenge nini? Ferre moto alukaki yo to yo moto oyebisaki no mwana mai epesa ata na chance? Yo moto alukaki yo to yo moto alukaki? Ferre moto alukaki biso. Yo moto alukaki yo? Ferre. Sikoyo nzembo otyai na dynastie, eza nzembo na yo to nzembo na ye? Nzembo na ngai. Mais bimi na nkombo na yo to na nkombo na ye? Kasi toloba masala ngai. Bato nyonso oyo yo obwaka, oyo obanda kodédicacer, okutana na bango quand même na mikili, babengaka même, relation ezalaka toujours to elongwa? Camarade ya mboka mondele, camarade yoyo, camarade ya mboka mondele, camarade tokutani na poto e, camarade ya mboka mondele, ayebisa yo masa bango balingaka soki ngenge ezali baya kozwa makambo. Tomona yango ti bon, baoyo ya biso batikaka biso te, baoyo ya biso batikaka biso te. Ozocomprendre, baoyo ya biso batikaka biso te, mais baoyo mosusu. Mawa trop, nzimoka. So neti dynastie bayebele eta bato oyo balingaka sika mouvement ya li po baya te profit. Baninga, ntango ekoki. Papi Gene, tolobela vie. Papi Gene, Papi Gene, tolobela vie. Yo susu outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beni Kopopo Lipo, kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Oyoka Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga naza moninga na yo? To toza baninga na bango? Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gen tolobela vie. Ambro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Jaffa Kofere de Finchman. Papi Gen tolobela vie, est-ce que nga moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga za moninga na za moninga na yo te? Papi Gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi Gen tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga master no? Papi Gen tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te, Papi Gen. Moi, je suis pas ton ami, hein. Nazalaka moninga no te di. Bayuma, wana 1 euro na poche. Obeta masolo ya 1000 euros. Ke badi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, yo yebi te, azalaka moninga na biso te. Ngai mogroso na Napoli, nazalaka moninga na yo te, Papi Gen. Nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Grand prêtre ye. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Molodo. Tolobela vie, tolobela vie. Papi Gen, Papi Gen. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Sami Mokili confirme. Tolobela vie. Papi Gen. Nazalaka moninga na yo te. Mobali ya pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Topesi bino mbote partout, boko disposer encore battant ya kolanda biso lisusu boye na Tolobela vie officielle. Voilà, bonne année à tout le monde. Bonne année partout bozali. Oyo ezali Tolobela vie. Ah. Tobandi mbula sika. Tobaki mbula oyo. Tobaki mbula oyo tozala mwa ba vitesse ebele, tozala penza absent. Ah, tozala mwa libanda, libanda, libanda. Kaka pona tosepelisa bino. Merci na bao bako partager déjà. Sur mon émission yo, n'hésitez pas. S'abonner kaka. Ah, bo s'abonner belé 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 belé. Omona, il a dit, il a fait. Mon ami, na lobaki donc j'avais dit. Le roi Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Donc, comme j'avais dit, na kosala. Le roi na prometaki, ah Jean-Claude Mabanzo, Vanda na Oumela. Ah, merci na Washington, grand pays na Munich, Washington. Mon pote, Émile Bamba de Zurich, bonne année à toi. Et bonne année aussi na IP de Gokao de London. Jérim Boma na Canada. Nazomona lisusu Didier Yiyi. Hein ah, batu na ngai, hein, batu na ngai pena sentir que ton amona bango ba pile sa Agostino Masusa, hein, papa social ba ali. Nazamba lelo Serge Mabiala. Voilà, nazamba lelo Serge Mabiala. To mi kobeta mo bakati parce que makambo ya kolobeza mo ebele. Esenga na yamba lelo Serge Mabiala na yamba pe mo kala. To bandi pe na mbula. Elongo na Serge Mabiala. Serge Mabiala, bonne année, hein. Bonne année Papi Gen. Tolobela vie, bonne année. Tomona lisusu, hein. Ah Nzambe ouais. Nzambe asala biso grâce, hein. Par la grâce, hein. Ah Par la ouais. grâce de Dieu. Donc, Nzambe azo peut-être souffle de vie. Ouais. Faut te rendre grâce, quoi. Toujours. Bonne année, bonne année. Ah ouais, bonne Donc, ça va. tu peux la bonne année, na bande tout, on a partout dans le monde. Bonne année, bonne année, vraiment, bonne année. Na ba Poubou Chabou, bonne année à Papi Tadji na Mambo. Bonne année na Alain Boila, Alpha Mokua, Jeme Balai, 6-1, ba bonne Yandi année. Mossi. Bonne année na Pati Mengani Yamamoto. Bonne année Jolie Bolebe, Clarisse Amba, Patrick Kani, le chef d'entreprise, ba bonne année, bonne année quoi. Voilà. Oyo babengaka oyo Serge Mabiala, Mabiala très intelligent. Bon, très intelligent ezali eh, vie Nsone moto apesanga nkombo wana. Eh, ntango tosalaki Kibusa Mpimpa, Kibusa Mpimpa nzembo ya 13 ans, napesa vocal tellement vie akomprena te. Ngai moto ya deuxième napesa ba tierce. Abi Mabiala très intelligent. Eloko wana ye moto apesaki yango. Vocal wana atu wawili wapendane te, ye te, ye te, mais ayaki inspiration kaka ndenge tolaka staff te. Non, parce que olobaka mpenza Kiswahili, hein? Kiswahili ko te, Kiswahili wana, franchement, en vrai dire, ezalaki masta wana Bibi Shibida Mbu moto akoma vocal wana. Abi yaya, tala banzela oyo okobeta yango mpe ti Shibida omoni na vie tozalaka reconnaissant. Ye nde moto apesanga vocal wana, mais tellement nabeta wana baoctave yango mpe abelela bela. Osala combien de tour na studio po osala yango? Oh te, mais studio faut bandela bandela studio yango, il faut kaka esimba. So nayebi batour, nayebi nombre de tour nasala te, mais tosali kaka de façon ke esimba. Ntango esimbi, baadopte. Yo oza moto ya deuxième voix. Sikoyo eloko wana okendaki nango wana ezalaki, okomaki na niveau wana nde? Non, eza kaka intelligence. Moni chant ezali intelligence mpe nde toyembaka. Ntango ozoyemba, entrée na yo na ndenge ozosimba banote et puis na finition, chant yango wana, entrée nde ozokende na banote na yo et puis na finition yango nde azalaka grand chanteur. Ntango vi ayoki ndenge wana, Mabiala très intelligent, po ayokaki ke intelligence na chant, intelligence yango ye moko ya teke natindaki ye, ye moko. Eutaki mpena na sa motema? Na motema na ye. De toute façon, même nkombo ya Fuma Baninga, yebi kaka moto apesanga yango, Mabiala Fuma Baninga, po ye aloba nanga, aloba Reno motutu tosala rep mo boye, vie oyoka nde nazoyemba, abi ah, petit oyo deuxième voix na ye eza nécessaire na mouvement. Aloba yango, abi monde toyeba na mouvement, vrai deuxième voix eza Serge Mabiala. Serge Mabiala fo yembaka banzembo tout, donc c'est-à-dire na chorale il faut nazalaka mpona simba deuxième voix. Aloba yango. Ok, mais yo normalement via banda, c'est-à-dire via kotiaka yo 4 x 4 te, mpo na nini? Parce que yo ozalaki pire petit moi, tozonga kuna te mpo tosola yango, mais via kotiaka yo 4 x 4 te, mpo na nini? C'est-à-dire ezalaki nini po obanda deya koyemba bien? Parce que so otali bien, passage no déjà ya mantsanga na kolela ye, donc mbala moko elakisi ke no aza grand chanteur. Est ce que mpo ani vie abanda kobomba yo? Bon, kobomba mpena te. Moni nde balobaka, chaque chose à son temps, hein? Ouais. C'est vrai que c'est wana natuna mpe vie, mais vie ndenge nini tozalaka na yo, kotisanga mouvement, kotisanga mouvement. Vie me disait, abi petit nanga, azala calme, un jour okosepela. Wena ayebisanga ndenge wana, abi ezala calme, un jour okosepela. Et puis du coup, ntango mouvement epanzani, nakoti mouvement, bon, nasepela mpe kaka ndenge mpe aza kopromettre nga, esalama mpe bongo. Na kuzu bando travaille na banani na kuzu? Te, na kuzu ayi nango, biso toyi bapetit ya Wera ya palais, mpo moni bango tout bayi na bato na bango batravaille na palais. Même président JB mpe aye na bato na ye oyo baotravaille na ndako en dehors ya Wenge, groupe Wenge. Même Adolphe, même ma Blaise, même ma moni banzembo tout oyo toyoka baza kobimisa, avant ebima, yaye na bato oyo baza kolamba yango na coulisse. Ozo comprendre? Et puis na coulisse wana neti puta Wera ayaki, ngai Serge Mabiala ezalaki Shela, ah, Shela, Shela Santi mpe ya Sonam ayi mwana Masina, atika biso ya 3 4 ans yango oyo. Et puis heure moko VC Nado mpe aza koya, VC Nado, grand frère Shai Ngenge, aza koya. Et puis Kumen. Soso eleli ye moi mobimi bato bakoyo lamuka kumen mpe aza koya kumen. Et puis pauvre Alpa mpe pauvre mpo wana ebandi tala ya nakuta Paul Alpa aza koya, Alpa Chino aza koya. Mais sikoyo Alpa telemaki na mouvement ya Shek Shek Loyenge, bavoyage telema, bavoyage ebele. Ayebi na ta mingi te ya kopesa na mo bata moko aza koya. Mais ntango vie aye kozwa ngai Mabiala, peti yango yeyo nde tokangama ti na ndenge tokenda wana kua. Mwana motikele. Mwana motiki toujours. Toujours. Mabiala, osali combien de voyages na Wenge? Tu voyages trop. Te, voyage ya poto. Ya poto, ngai na ya poto trois fois. Trop, c'est-à-dire na ye nazongi, na ye nazongi. Troisième fois na ye natikali. Tikalaki troisième trois fois quoi. Ok, alors elo neti raison mpena nini esalaki yo olongwa Maison Mère? Parce que Mabiala, so otali bien, yo olongwa na succès, hein? Yo otika bato na succès. Bato bazali no na besoin ya voix wana. Un temps soki oyebaka te yo bino otika bato na mpasi, parce que raison ezalaki nini mpena olongwa? Okopere su te na vie te, ezalaki mpena nini? Te, Papi Gen, nasalaki bilan. J'ai fait le bilan, nasali bilan, nasali nasali bilan. Natali baentrée, natali basortie. Basortie. Et puis ntango tobandaki mouvement, Papi Gen, toyi na baengagement te. Après tant tokomi bapoto, tokomi kobota, il faut ozwa palin, et puis à part palin, car futa limba, en fait bacharge ekomaki quoi. Comment bakisama, ebakisama. Natali bacharge na ba babenga na mbongo ezokota, ezokota moke. C'est-à-dire babesoin eleki mbongo nazwa na moke. Babesoin eleki. Natali bon, nameke na kotikala mpo na bule ndenge mosusu quoi. Ndenge okima te, motikalaka. Nde natikala, natikala, natikala mpena, natikala. Te, na bokima na yo te, motikala. Bo okima, so okima okosola su na vie te. Me ngai na vie so tosolola na biso wa na bamasa tu ya Wenge, tosololaka. Nakokima te, nakima te, ngai natikala mpena nde. Mais ntango ozwa décision wana, oyebaki otika bato na pasi? Oyebaki? Oui, c'est vrai que to ozwaki na décision kaka yo na famille na yo? Te, mais natalaki te. Mais omoni, quand on grandit, omoni Papi Gen, na vie il faut savoir dire oui, faut savoir dire, dire aussi non. Po tozala bahypocrite te, po vie na hypocrisie, po ezali vie ya bato, eza vie ya motu. Nasali bilan, nasali bilan, namoni ke ah, je donne beaucoup, mais je gagne peu quoi. Ta vie, je donne beaucoup, mais je gagne peu. Yango moni etindenga na natikala. Yo ezalaki kaka na cadre ya le marquis to ezali na cadre? Non, le marquis, le marquis après, après, après le marquis, après, après. Ok. Nga atikala. Ah, donc, ah, ok, donc yo nango wana avant. Avant ngai Didier Masala Longwe. En fait boso yaki Christian Mabanga. De Chris. Après Christian Mabanga, Didier Masela. Après Didier Masela, Tata. Ah, après Tata nga. Ok. Ngai. Ah, ok. Nasalaki bilan, papa, nasali bilan. Nasali bilan. Omonaki malamu otika no na poto. Natika na poto na bule ndenge mosusu. Mais na concert ya, je crois que concert yango wa oyo etika na poto ya Zénith, ya Zénith. Zénith, double Zénith, ouais. Ya double Zénith. Mais bato batalaka boye Kabose. Ah, bazela bazela bavocal ya Mabia bango na boye Kabose olongola yango. Omata te pwani? Bon, j'étais un peu suspendu, quoi. La suspension et tout. Et puis, il fait bah, que Ntango toya voyage wana, nga naka na boloko. Na Kinshasa. Naka na boloko, vie ya mama eleka na Kini. Bon, bref, tolobeli yango mpe trop. Bon, barep mingi na participa te ya nkulisa, eh? Na participa te. Et puis mwana mai nde Nde osala ba intervention. Intervention et tout et tout. Après, ntango toye, c'était ya ye ndenge wana. Mais na premier na Zénith ya liboso, po tobeta vendredi, samedi, vendredi nazalaka. Oyembaka? Nayemba trois chansons. Après nayeba tele oni eleka wana, bamoko vie, oh, petit, samedi oyemba te, kaka pamba boye. Bon, nayebi te. Bon, wana eza masolo kati ya biloko mosusu balobaka na tele te. Te, bo eza nango, eza ekomi nango histoire. Te te, biloko mosusu balobaka te na tele te. Après bango, suspension, ah, suspension. Bon, pomeya te, apemaka ti balanga. Oyaka mpe te, oparticipa mpe? Nayaka na ndule mpenza, o nazwi mpe uniforme banini, mais balobi komata podium te. Discipline kaka kwa. Te, ba 12 kaka, no, ba 12 te, banda kala 12, eh, 12 banda kala. Ezalaki nango 12 ans. Kasi mpuku akolia ya kopepe 12, laisse tomber, frère. Baolia, baofula yo wana neti baokomisa bare yo. Mpuku akolia ya kopepe. Mais bon, nous on est là, nous, donc tozobose kaka. Bato mosusu 12 ekɔtaka bango te, 12 ekɔta te. Ok, napesi mbote epai ya Jean-Claude Chivwadi, l'homme sage, l'homme sage Chivwadi Jean-Claude, moto moko bien ya sola kitoko. Mabiala oyo eza Tolobela vie. Awa ezala nango histoire, toyamba bato calme, makele te, pas de polémique. Awa ezaka vérité. Awa vérité nde, vérité nde fo ezalaka, parce que sans vérité mpena toko totambola bien te. Très bien, très bien. Salaire no ezali combien na Wenge? Ah bon, salaire yango banga TV ata yo moko. Te, nayebi te, natuni yo bongo. Mais ozala na salaire na, ozala na salaire na? Ofutama. Wana fiche de paye na yo? Wana eza secret ya kati, wana secret ya palais. Na bien. Bon, fiche de paye kasi, fiche de paye te, fiche de nayebi pourquoi, mpo na yamba mission moko ya Cultura Pays Vie, kombo nde koyela ngai ekima ngai te, pardon, Ladi Miyembe. Miyembe, napesi yo mbote ebele. Alakisanga mpe na fiche de paye ngai, eh, ah, ça va. Fiche de paye oyo ya nini? Ya Cultura Pays Vie ko, orchestre Wazekwa. Oui oui, namona mpenza, namona mpenza fiche de paye. Oh, nakosota boyo yo mo ngai natuni yo bongo parce que nana besoin nayeba. Otangi mpena Cultura Pays Vie banini? Ah bon, fiche de paye mpe na ngai, oh, mais ça va kabia. Ozobaka po pesa elengi to nini? Nalakisaka mpe kuna émission ye ayebisanga mpo na tuna ye, ayebi nanga no ngai na fiche de paye na nga, soki tembe nalakisa bilakisa akoti ya bimisi fiche de paye yango natuna parce que Maison Mère boza mpe na fiche de paye na bino. Question otunela ngai yamaka comparaison, ezo comprendre te. Te ke Mabialo, nalobi ozalaka na salaire na yo, no? Biso toya na salaire, mais toya na fiche de paye te. Mais mpo nani kasi baza na fiche de paye te? Boyi bayi nano te? Te, siko wana siko faut siko bato ya biro, mpo nga nango nayebi na question, nayebi nde yango répondre yo te mpona ngai. Te, bana tuni bo pourquoi. Baza futa biso, mais bafiche de paye nde te, mais on nous paye ke fiche de paye te, en tout cas non. Natuni yo pourquoi? Parce que omoni mutu akolaka te, moto akolaka même na bacompagnie nyonso toyebi, moto akolaka. Après un moment, so moto akoli, moto azwa retraite, sikoyo motu abanda kolia mbongo nde kocotiser. Omoni sikoyo, par exemple, selon expérience na yo na musique na biso, est ce que moto akobanda mpe kozala rémunéré par rapport à mosala nasalaki? Na bien, Papi Gen, yo tuna baquestion, yo oyebi, yo oza mwana Kini ti, oyebi mama wana ekendaka te. Yo kutu à la base okotuna baquestion ndenge wana te. Eza important. Na pur esprit. Eza important. Wana ekomi tika comparaison lokola bango. Non, biso c'est vrai, on paye, mais ko fiche de paye, non non, te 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 te, nayebi te soki. Bon, faut la vérifier ndenge olobi ke olakisa fiche pe paye ona nini. Na oui. Faut natala yango. Naotindela émission. Eh, otindela émission natala mpenza. Sikoyo na kini ofuta na fiche de paye. Ah, akufeli wana. Bon sikoyo na bien. Ndimi te. Na bien. Sikoyo. Ah, ndimi te. Ah bon? Ah, ndimi te. Bon, donc bafuta. doute. Sikoyo eza eza sikoyo eza eza enveloppe. Sikoyo eza eza enveloppe. Kuna tuna Gisac na nani masala kuna. Ah, miso baye na Gisac wana. Nani oyo nani ah, nabosani komona ye. Mais sikoyo donc oyo bino ezali na enveloppe kaka batie na kati enveloppe. Oui, enveloppe, mais fiche de paye te. Mais afuti yo kaka. Sikoyo ndolinga ndenge nini? Eh, non, babengi nkombo eh, Mabiala. Ben oui. Oui. Apesi yo ti. Mais on s'est retrouvé mpe na mwa mbongo yango wana. Mais oui, ya salaire ti. Futa ndako, kipe mpe bana. Ya salaire papa, ya salaire. Ah. Ya salaire. Eh. Ok. Eh, ya salaire. Mais est-ce que vous se retrouve mingi wapi na poto to na Kinshasa? Mingi. Non, mais de toute façon, ba voyage comme de c'est ça que on s'est retrouvé. Ba voyage. Po voyage okutana ba ba bandeko na yo. Okutana ba bato balingaka yo. Bato bakokabela yo bilamba. Osuma mwa voiture. Ozwi mpe mwa fraîcheur ya mikili. Omoni Kin na poto, rien à rien à voir quoi. Oyebi ke baspe bino nde opesa elakisa mpena ke bino bokokufa pauvreté, bino bino boye na lar. Nakosi te. Pauvre pauvreté te, naobi aspect nde opesa elakisa mpena ke bino boye na balar ebele. Tozwa lar ko, tozwa lar na boulot na bino. Oui. Sans matolo nga na oloba ah tobeta matolo te. Papa. Tozwa lar ya solo. Ok. Bon, de toute façon, c'est un peu question d'organisation. C'est ça aussi. La gérance paie. Hein. Très important. La gérance paie. Mais là, là, les gens content en tout cas. Voilà. Tout le salaire wana eza important parce que moto aliaka na motoki na ye, moto aliaka na mosala, et puis ntango baloba retraite, moto ntango akomi retraité, c'est-à-dire faut akobanda kozala rémunéré par rapport à oyo ye akotisaki. Mais nde namonaka na bena tuna mabia natuni yango exprès. Mais sikoyo ndenge ozolobela yango, ozolobela yango na logique ya poto. Te na yenga te. Na logique ya poto ndenge ozolobela. Te na logique ya vie. Te mais na logique ya vie. Mabia mabia la imagine sikoyo yo osala pa na nga. Toboyi te. Te la pardon, osala pa na ngai neti vie na yo mobimba. Osigne CDI par exemple, osigne contrat. Hein, signé contrat par exemple po ezalaka so ono Mabiala longwe mouvement akoti mouvement esalaka mpasi te. Mabiala mpena longwe mouvement wana, donc c'est-à-dire c'est que boza ba contrat bosigne te, bon osigne yango boye te, mais omoni est-ce que bonoza mpe na papier moko apesi yo mpena bosigne? Papa, omoni toloba vérité, biso bato ta Kini, logique wana na Kini eza te. Logique wana ke bafuti yo, bapesi yo fiche de paye et puis oza déclaré, ozomona non, wana eza balogique ya poto. C'est vrai que nayebi omei mpe na poto, amona poto, mais na Kini babiloko wana ezalaka te. Te te te, ata bapesi yo, mais eza kaka mbongo na maboko quoi, enveloppe, mais oko fiche de paye osigne ko non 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 non. Tosola na kati ya maison mère, na kati ya maison mère na ndenge mabe te, nde nazali lokola neti leader na bino. Leader eyaki ya Werrason ti de la forêt. À part Wera na bino bamisi. C'est Wera kaka ti ye likolo mouvement ti. Ezalaki te le premier, le deuxième, le te Wera ye nde moto akonza, ye moto apesa directive, ye nde mokolo makambo ye kaka. Biso toyeba soda molongo. C'est vrai que c'est vrai, ba chef d'orchestre balaki, administration, ba chef de répétition balaki, neti Eliot ayi secrétaire na biso, secrétaire général, général. Ozomona Ferre alaki chef d'orchestre, mais avant Ferre alaki Christian Mabanga, chef d'orchestre de Chris. Ntango Christian atikali na Canada, bayepesa poste wana pas Ferre, chef d'orchestre. Chef de répétition ezalaki nani? Ezalaki Ali Mbonda, je crois, Ali Mbonda. Non, Ali Mbonda. Non, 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 chef d'orchestre répétition ezalaki Ezalaki, pardon, si j'ai une bonne mémoire, ezalaki Flamme Kapaya. Ok. Eh, chef de répétition. Et puis, directeur artistique, ezalaki japonais. Japonais. Ye azalaki directeur artistique. Après, eyakoma Flamme. Flamme Kapaya. Bon, pour l'arrangement, banini, ebele ebele quoi. Sikoyo nde baorchestre mosusu ezalaka, toyebi te o no micro wana, soki osimbi yango, toyokaka mpe soki lelo moto alongwe na musique oyo bino obetaka, ake kobeta musique mosusu, ekomaka na micro moko mosuku babomanga voix moko mosusu kutu. Nani nani azali na esprit neti ya kofreiner baninga na Te, biso bamoi eyaki te. Biso vraiment, naloba yango, Papi Gen, biso mpena mouvement na biso eyaki esprit de famille, hein. Esprit de famille. Nayebaka tant tobanda mouvement, Wera, il nous disait: petit, oyo eza mouvement na biso. Papa, aba mouvement na biso, mouvement na ye te, mais mouvement na biso. Ah, petit, mouvement na biso, topesa le meilleur, hein, topesa le meilleur biso po to atteindre na résultat oyo ya bien quoi. Te, biso vraiment yaki esprit de famille. Biso tolatala bambati, tokatala bango misika moko, ozomona bamasa nga nakokende pa Babinombe, Babinombe epa na nga, maki pa Ferre, ozomona, c'est la famille vraiment. Esprit wana oyo ya kofreiner? Non, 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 biso ezalaki te. Bona azali songisongi? Ah bon, ata susu eyaki, naloba ngo na TV, papa. Tese eleka na Ata moto alaki. Eleka, eleka ye mosala kofunda bato pa vie. Te, te, te. Mazalaki quand même. Eza bien, papa. Esika tu bato bavandi, ya toujours de mabe na malamu ezalaka nango, ezalaka nango. Mais makambo wana ezali te yo boye, rien? Non. Oteki ndeko mpena, en tout cas ça. Teki ndeko mpena, biso eki ndeko. Osali mbula combien na Wenge Musica Maison Mère avant otikala na Poto? Bon, mwana ko bandeni avant nde tukutana Wera to kala ntango tobandi Maison Mère? Ntango obandi Maison Mère, ntango bayebi Serge Mabiala. Maison Mère tobandi yango nani? Kaka na 97, je crois. Na séparation Wenge, 97, 97, 97, 98, 99, 2001, 2002, 2003, natikali do 6 ans. Ah, 6 ans. Ah, ouais. Natikali na 2003 na mikili. 6 ans. Ok. Bon, wana ya kozala na Maison Mère kaka. Mais avant, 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 tozali na village de la forêt. Sikoyo oyaka Poto, raison ya c'est-à-dire boule ya kotika na Poto ezalaka te? Te, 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 ezalaka te. Watovina do succès na Switzerland ezali succès kosala. Nga kutu omoni, nayebaka seli moko toya Poto, towumela na nzela. Ah, bebe, tozonga biso Kini te, tozonga Kini, nga mikili te. Ah bon? Alinga mikili te, banini, mais sikoyo papa leki moko te, onoko moko babengisa na Poto? Ata mpona bongo te, bozomona kozana bien, osala boulot na yo, barémunérer bino. Bon, biso mpe selaka ngingi eyalaki mbongo, bilamba, c'est bafranc français, bafranc français. Deux fois te. Deux fois te, te, tozalaki bien. Bulu otika mikili yaki te, te, jamais. Mpo na mikili, tuna bien, mikili trois fois ti na ye nazongi, na ye nazongi troisième fois nde ekoma ekebakeba. Nafo mpe soki okende boye, ta mosusu. En tout cas nayebi te, wana mama Nzambe, po futur moto ayeba yango Nzambe. Mais je pensais, je pensais. Oyebeli kaka. Nayebeli kaka, po makambo mpe komaki ebele, makambo koma ebele. Mpela ntiode bapesa suspension, vanda. Non, po même pas mpona suspension. Nasalaki bilan, papa, nasalaki bilan, nayebi makambo ngo naosala yango, mais je gagne quoi? Je gagne quoi, frère? Je gagne quoi? Je gagne quoi? Obili ngai Papi Gen na musique, nazwi nanga rien. Eh, c'est vrai, nazwi rien. Ah bon? Ah, nazwi rien. Mais nazwi kombo. Ouais, Mabiala. Ouais. Bayebi ngai ndenge invité nga boye. Eh, Serge Mabiala afuma baninga marque de marque. Mais na ndule bena ozwi no rien. En vérité. Nazwi rien, nazwi rien. Nakozala hypocrite te. Ouais. Alors, Mabialo, bato bazolanda biso, bato bazolanda biso, bazoyoka yo ndenge oza koloba. Mais kana ko expliquer biso kotia nzembo na mouvement ezalaka ndenge nini? Ekontaka na ancienneté, ezalaka nde parce que mona moto mosusu oyo no asali 10 ans na mouvement, atia nzembo ata une fois te. Mais ezalaka ndenge nini kotia nzembo? Bon, c'est vrai, ndenge olobi, ancienneté mpe kontaka, ouais. Ancienneté, ancienneté, ancienneté. De toute façon, yaka mpe tour par tour. Bon, tour ya bino, tour ya ozomona, ezalaka ndenge wana, eza mouvement. Yo na 6 ans osala, otie combien nzembo na Maison Mère? Atindi nzembo moko. Oyembelaki Willy Likai. Nzembo ebima na kombo na nga. Ah, ouais. Ok, mais quand même oliaka mpe badroit nango? Te. Mais mpo nini? Œuvre d'esprit quand même. Il faut na s'adhérer na SACEM et tout. Mais nzembo oyo ezala na kombo na Apparemment kombo de la forêt adéclaré na kombo na ye, on dirait. Ah bon? Je crois, ouais. Mais so adéclaré na kombo Faut alandela yango. Non, mais so adéclaré na kombo na ye, seki Nakolandela yango, na récupérer badroit na ngai. Mais normalement, parce que eza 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 œuvre d'esprit, hein. Oza TV, soki tokotakota na bakati. Te, kati te, mais yango eza normal. Babia alobaki. Te, eza nango na ndenge ya, eza na ndenge wana te, eza na ndenge ya, eza normal, parce que nga mpe nazala na basite moko na ndenge osala te. Totya banzembo, bato mosusu badeklara banzembo. Nga aza na site moko nasala pendant des années, pendant des années, motoki mpena boye, père nanga kuta daya motoki nanga mpena boye, mais nalia rien, parce que mpona lobango. Et puis bato bayebi na bango ke non, c'est-à-dire bakandaki moko ya deux balles quoi, bakandaki moko. Papa, voilà. Tozwa rien, papa. Neti nga nazwa nanga rien na ndule. Non, mais j'ai beaucoup donné, j'ai beaucoup donné, j'ai beaucoup donné. Eza na bato moko bafanda na coin oyo baliaka lar ya Mabiala na basoneka na basokoda, bavie moko bapima baliaka lar na Mabiala. Na makambo osali na ndule. Mais ils vont payer quoi. Bah oui, c'est normal, il faut payer. Ouais, c'est normal, le karma existe. Hein, il faut payer. Ndenge c'est l'expérience sur makambo yango, est ce que olinga lo mwana yo na ndula Congo, mwana beta ndule na Congo? Te, nalinga mwana beta miziki na mikili. Na Congo mpasi déjà. Gouvernement esoutenaka bamusicien te. En fait, culture na biso, en fait, gouvernement ezosoutenir culture te. Po ezaka musique te, baartiste kaka. Quand on dit baartiste, toza ebele. Tona baartiste comédien, tona bamusicien, baartiste peintre, toza ebele. Plateforme wana tout, toza ebele quoi. Mais est-ce que on se retrouve? Non, non. Bon, en tout cas, nayebi ke ekolese peut-être bato mosusu, mais eza quand même bavérité. Yango ozomona baartiste na biso mingi tokufaka pauvre, parce que badroit na biso tobénéficie nango te. Voilà. Voilà. Ok, voilà. Alors, toza na Serge Mabiala, tozokende malembe malembe. Projet na bino ya ezali ndeni? Ferre moto alukaki yo to yo moto oyebisaki no mwana mai epesa ata na chance? Yo moto alukaki yo to yo moto alukaki? Ferre moto alukaki biso. Yo moto alukaki yo? Ferre. Sikoyo nzembo otiaki na dynastie, eza nzembo na yo to nzembo na ye? Nzembo na ngai. Mais bimi na nkombo na yo to na nkombo na ye? Kasi yango toloba, yango toloba, masala ngai, yango toloba. Bongo defo. Papa, yango toloba, yango toloba te, masa mamo, yango toloba. Oyebi ke yango toloba yango. Oyebi ke la dynastie ocréer différence, nzembo no eza, c'est-à-dire eza nzembo moko nayokaka mpe juif no akafande napesi mbote ebele, mon frère. Nayokaki afande mpe alobaki yango, abeteli biso mwa bi. Ah, oyebi ke na dynastie wana, nzembo Mabiala mpena. créer différence moko boye. Mais ngai natuna sincèrement, nzembo wana ebimi na nkombo na yo to ebimi na nkombo ya Ferre? Te, ebimi na nkombo na nga. Mais ebimi na nkombo na nga, mais sauf que bon, biloko mosusu topetaka kaka faute na Ferre te to na Wera. Nga moko mpe faut nasala badémarche, nasadere na SACEM. En tout cas nanu nasadere te na SACEM, na SACEM pourquoi nango na France awa awa, il faut nasala badémarche wana. Il faut ça plus vite, hein, bien. Nasadere na Spedidam et puis nasadere na SACEM, mpo omoni biso bamusiciens congolais, on est les naïfs. Toyebaka mingi bato wana biso te. Comprendre neti nga nayemba trop ebele, nayembela bato, comprendre, nakompare mpe bato lelo na Paris awa. Mpo nzembo na yo kere elandama, faut Mabiala. Est ce que oyebaka ke na album ya Fally mpe nayemba? Ah bon? Oh. Album ya Fally nayemba te. Album oyo ya nini, album na biso yango nini? Liputa, oyo liputa bani bani. Droit chemin, nayemba ba 4 ou 5 nzembo ya kere. Et puis na album ya Ferre nayemba. Yoka ti mpona bamasala babengaka ngai mpo nana eloko moko napesaka oyo bango bakala na besoin nango. Comprendre? Donc soki tobaki Mabiala ozala no motema pembe to babongo? Eza motema pembe te, eza boulot, savoir faire. Sikoyo boulot obénéficiaka na nini? Te, na bénéficiaka, na bénéficiaka. Obénéficiaka nango ba 500 euros, ba 1000 euros, ba 2000 euros, ba 10 000 euros, yango toloba. Mais nde sauf que eloko tolobi ke faut kokota na baplateforme, kozala mpena. Parce que eza œuvre d'esprit, eza eloko oyo, eza eloko bana na yo bakotikala, eza eloko otikala libela libela, okokendaka nango kaka. Molobi wana nde eza boye, natelemi bamo lobi na okende kosala yango. Lobi kaka lobi. Te ya solo, bafrère, te ya solo te, mais ça fait mal, hein. Donc j'ai vraiment la douleur oloba yango. Ah oui, c'est ça. Eza kaka nga te, bamasa ebele ya musicien omona bango. Mais eza baerreur. Baza na bango adhéré te. Eza baerreur, eza baerreur. Banzembo tosala bamouvement, bato mosusu badéclare yango. Ezalaka te. Bato mosusu baliaka balare nango. Ezalaka te. Nga na maison me nayeba combien d'album? Quatre albums, badroit d'accompagnement wana, même pas banzembo na tya, mais badroit d'accompagnement na Spedidam funa lelaka yango. Bah oui. Ozomona? Bah oui. Donc balare moko ebumana na kwe moko boye. Bato baliaka na bango yango. Te, nga mona korécupere yango, narécupere yango. Eza vraiment important. Narécupere yango, narécupere yango. Papi Gen, eza kutu bien yango, tosololi yango mpo. Bah oui, mais parce que eza moi te natuni yo ela mosusu baesprit. Natuni question parce que biso bamusiciens congolais, beaucoup on est des naïfs, on connaît pas nos droits, quoi. Non, ça dit baoyo bayebi bafungolaka bino te. Voilà. Par exemple neti boye, bato na bino bayebi bayebi makambo na oloba oyo, mais Paul. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ok, Mabiala, toleki na biso. Vraiment, c'est Non, ça fait mal, ça fait mal. Déplorable, quoi. Ouais, ça fait très mal. Mais sikoyo question na nga moko na natuna yo, yangi toleki na biso lisolo wana, lisolo ezaka lino folamuka mpena, parce que okopesaka, okopesa banzembo boye te, opesa nzembo kaka eke nango bongo, nzembo etikali, toyoki nzembo neti nzembo osala bisombeka na nzembo moko kitoko. Kitoko. Omoni, même kuta parle kopesa banzembo, badroit d'accompagnement. Voilà, de biloko wana nyonso wana, do yo se retrouve. Ntango ozoyembela bato, ezalaka na badroit moko bafutaka. Ouais, yo soki biloko wana to se retrouve. Spedidam. On se retrouve na rien, mais yo ezala à côté ozemono ede Mabiala. Basala nga. Ozemono, pardon, ede Mabialo, parce que eza démarche mo ezosenga vraiment fasala yango. Ata mpo koyedenga te. Ouais, eza démarche mo efasala yango mpo. Ata mpo koyedenga masa. Fada ezoseka. Koseka te, mais c'est grave, frère. Eza même nga moko te, mais berema natalaki misa wana nani brigade. Brigade aza kolobela yango. Brigade. Ake na sasem soki wapi bakle na ye babwaka, oh. Moto mosusu adeklare yango. Oki nepesa ti. C'est comme ça. C'est pas normal, ça. Sikoyo sadi motoki ya bana bato, ozolia yango. Olia yango mpena, donc sans Ozolia yango, ozolia yango, frère. Et puis sans plaignant, quoi. Donc ça dit, donc olia makaka, donc Non, papa, non. Non, trop. C'est pas bon. Alors, Mabialo. Ah, natanga kuma mutu te. Obi. Awa natanga kuma mutu. Mutu te. Nga azoba makambo na yo mpona nga azomona baavantage oyo ya yo. Papi Gen, après ekoma o Mabialo alobaki. Nabi Mabialo, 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 ngai nga nasala na site moko, nga nasala na site moko awa, napesa makambo ta mosusu bino boyebaka te. Napesa makambo, napesa obeta yango ta mosusu na banguma, ozo comprendre? Mais site wana bafutaka na monnaie de singe wana, osala tolobela vie na ngai, ozo comprendre? Mais lelo mpo nalobela yango, nalobela yango, naloba nasala na site wana, nazwa rien. Père na nga kufa, bapesa nga 250 euro, naloba yango te. C'est-à-dire nakobomba te. Yo sikoyo naoba yo eza et puis baémission nga nasala na site wana ti lelo, émission na émission ecartonné, émission naliaka yango te, nalia te. Voilà. Wana Yo kutu droit d'image te. Yo nde eloko eza important d'abord ezali, eza d'abord comme na nini, eza d'abord ba œuvre d'esprit oyo osala. Très bien. Ozo comprendre? Biloko oyo osala wana, donc c'est-à-dire faut landela yango. Voilà. Alors toleki bato nyonso oyo yo obwaka, oyo obanda kodédicace, okutana na bango quand même na mike, babengaka même, relation ezalaka toujours to elongwa na Camarade ya mboka mondele, camarade yoyo, camarade ya mboka mondele, camarade tokutani na poto e, camarade ya mboka mondele, ayebisa yo masa bango balingaka soki ngenge ezali baya kozwa makambo. Tomona yango ti bon, baoyo ya biso batikaka biso te, baoyo ya biso batikaka biso te. Ozo comprendre? Baoyo ya biso batikaka biso te, mais baoyo mosusu Mawa trop, nzimoka. So neti dynastie bayebele eta bato oyo balingaka sika mouvement ya li po baya te profit. Il y a beaucoup de profiteurs. Donc boyeba na bino mpe keno oyo azolanda nga po mikolo naza na makambo. Ah, ok. Na biso baprofiteur baya ebele, papa, baprofiteur baza ebele, mais bango tu te, bango tu te. Serge Mabiala, toke mpo tosisa na biso, tika omona deux trois questions mpo tosisa. Mais eza twana motuna moko boye, bulu ya kosala mouvement ozala nango te? Mais nga mouvement na kini te. Ah bon? Papi Ken, nozonga nga mona ya boye, kasi mouvement mobimba te, nga moko orchestre mobimba. Yo kokoka? Oui. Mais nga mona orchestre te. Okokoka. Orchestre. Mabialo, yo okokoka. Te, orchestre mpe yaka misiki ya teba te te ya solo. Basenge bameka te, baninga taku mouvement. Mabialo, est ce que okokoka? Mouvement fuso wana bilima. Omoni yango yo moko. Fuso na bilima ko eh papa. Olala supu oyebi ete na butu azoleba ola biso. Nga nabeta musique ya normal, nabetaka musique ya normal te. Nakili basalanga mouvement. Obeta musique ya normal, ba bato lofuta wana nini? Parce que musique faut ya succès. Kasi nabi yo natuni, okokoka? Papa. Lelo pene ekomi makambo ya système, lelo ekomi makambo ya système, yo okoka? Dalo Picasso basala mouvement, bave Christian Mbila, bamotana banzinza, papa na princesse ya motana banzinza basala mouvement. Ah, Umberto Dino Cecci, ah, Umberto Dino Cecci. Question ndenge ezaka kokoka. Bana Zamba, ah, Umberto Dino Cecci. Umberto Dino Cecci, mabele mame. Mabiala. Balobi mabele kotikala mabele. Mabiala. Oyebi keloko yo po yo oza grand chanteur. Yo mpena kote yo mpena babengo mfuma bandinga. Zela pazala selo na ngo pardon. Donc c'est à dire yo eloko ezanga na yo, oyebi ke yaka eloko moko. Kisi. Ah, guapane. Kasi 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 ya natuni mambo olingi osala wana okoka. Est ce que ndenge nayembaka boye, ndenge bato bandimaka voix na nga, nasalaka kisi? Ndenge yo oyembaka boye, bondeni bango. Bango banani? Na otanga na bakoma bato te. Yo mpe totanga koma bato te. Bango banani? Yo mpe, ah, yo motinda to. Bango banani? Okela bongo, okela bongo. Banani? Te, yo mokelanga bongo. Ah, papa, tika papa. Ndamdala makambo na ye, ndamdala na vie na ye, donc Mais ya facile te, watakuli mosi te. Ya facile te. Miziki, bato bandimaka nga, bato balingaka ngai, bato bandimaka nga. Moni Serge Mabe eza grand nom, grand nom ya griffe, kombo ya grandiose. Tozala mwa mike mike ya oregle na poto, na oregle yango, donc ekimi tobeta ndule, tobeta ndule, t'inquiète pas, papa. Ok, alors toyebi, tocomprendre. Mabialo, na musique na biso, eloko nini, c'est-à-dire passage dans la maison mère, eloko nini oyo oregretaka, eloko nini oyo oregreta? Te, mais en tant que mwana mobali, koregrete te. Nanga mpe na vie wana ta koregrete. Non, parce qu'il y avait pas que des roses. Bien sûr. Il y avait aussi des Omona maison mère, soki mabe alaki, mais bolamu eleki ebele. Papi Gen, bolamu eleki ebele te, bolamu eleki ebele, bolamu. Papi Gen, nga na peya car mpona maison mère. Esi nga na Kine nanga pe car, rien. Mpona maison, mais puis mpona mosala na yo? Te, mpona te, c'est vrai, mpona mosala. Parce que ofele te. Combien de bamisala Kine, combien de bagrands chanteurs oyo babima te? Et puis kobima yaka mpe chance na étoile, et puis na mouvement nini oyo ozali ozopesa makambo. Voilà. Comprendre te, ya solo, ya solo, papa. Ok. Solo. Alors tosilisa na biso, hein? Pas de souci. Bosala clip mokoni? Bon, clip, kaka mwana mai. Est ce que mpe kosalama? Bon, de toute façon, Papi Gen, moi yango te préoccupe nga, quoi. Nga souci na ngai na exercer mosala na ngai, nayembaka. Clip ou pas, yango te moto kosalaka. Nabi le 14 nabetaki na Lyon. Nga abetaka musique, nga abetaka na nga, naliaka mpelaka ndule ti lelo, naliaka laka ndule, naliaka mboka musique ti lelo. Eyaka te mpona kisimba gwa, mpona koma neti bango, non, na moke oyo eza. Mais baserge mpe babangaka bango kisi, baserge babangaka kisi. Kisi, bon, kisi ya bien. Baserge babangaka kisi trop nde baserge. Kisi ya bien, kisi ya bien. Bon, kisi ya fo. Ya foko. Esolo. Ya fo daze. Nayebisa yo, papa na ngai, kisi ya mabe makasi. Yo na maison balakisa ata nzela wana? Ah te, moto alasanga eloko aya te. Yo na maison moko soki ata, bon, ata na nzela na yo moko, ata vieux mwa quartier kaka, vieux mwa eloko aya te. Papi Gen, moto alasanga eloko aya te. Dieu m'a parlé, kende kaka boke boyebeta miziki, bosokola mai oyo, likaso botya na sala lolemo te. Moto ya danger, moto mpe. Mpe miziki to, frère Patrice, grand prière, nayebi te, peut-être ya hypocrisie, nayebi te, mais on prie neti na bibandeli wana, toza kosambela mpenza ya solo. Même nga moko mpe te, gwa te, gwa ya mabe, gwa ya fo. Yo mwana pasteur? Mwana pasteur. Papa na nga, défunt père na nga, mpe ya sonam pasteur, père na nga lasanga gwa te. Ngai père na nga bisanga: mwana nga Serge, Yesu kaka. Mon père na nga bisanga Yesu kaka. Et puis mère na nga baloba na nga ngo nakosimba kisi mpo ani papa na ngai, mpona mama à l'aise. Non, za na problème na bato, mais oza problème na bilima te. Papi Gen, oseki. Omona vie bato tala ye bien. Allez allez Thompson calme. Calme pédicure. Mais ye omona zéro une fois bima. Ba cérémonie ebele ebele ebele. Bon. Ça c'est pas ma vie quoi. Voilà. Non. C'était Serge Mabiala mais tosisi na biso awa question moko ya suka kaka. Vas-y papa. Entre bino na Wenge musique maison mais on dirait bon moi ba pique ezali moi moi ba oh pour na yebi yango hein. On a ouais Mabiala na sele yo babebani micro micro na biki oza bien. Eh Mabiala na nani nani okoto Lacoste na nani pona nini nyonso na ezali pona nini? Te mais wana bango nga pena bango tout na na la bon bien. Te mais pe c'est bon pe obebana na nani? Na sele c'est bon. Te C'est le, c'est mon jeune frère. C'est mon jeune frère. C'est le, c'est pire. Moi, c'est le, de ma wengete. C'est le, tout n'est pas dit qu'Hérode. C'est le, c'est le, le, kala. C'est le, Bomeli, bomeli fort, na ye, bobiki. Bomeli fort, na ba flamme, flamme kapaya. Hein? Ba masana ba Jordan. Jordan Kusa, Kusala, Mabela Kolo. Ba, ba Fiston Mamale. Ba Bourron Pela. Hein? Ba Streli Mikobi. Ba Serge Yenge. Hein, hein. Masa Suni. Teka Dobanza. Teka. Teka comme. Teka, ouais, ouais. Papi Luguen, nauta loin. Na, ah, nauta loin, papa na ngai. Bon, oyo, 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 oyo nakobosana, alimbisaka. Ba Didas pe Didas, Didas Ibula. Solution abeta, abeta pe na quartier latin. Ah, vie na nga na gisele après Didas. Oh, man. Te, on a quand même vécu quand même na mosala yango. Voilà. Surtout, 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 to maboko milai, to maboko ya ne, ti lelo mobulu, mais tout ça wana ndenge Nzambe, Nzambe ayebi biso. Ok, amen. Voilà, Serge Mabiala tosisi na biso. Bato baolanda biso lelo basuka mpona tosisa intervention na biso ya lelo. Okoyebisa bato nini, bafanatike nyonso ya Serge Mabiala bazela nini, bazelaka nini pana mpona Serge Mabiala? Po biso bakanisa kutu donc donc Serge Mabiala nde eza wana donc akomani kaka mouvement musicien fo ayaka koaider bato ba studio, akopesaka baninga coup de pouce apo nzembo osali succès moko mpe avandi kaka bongo. Te mais Papi Gen, omoni na musique kozala nde musique eza carrière. Musique eza carrière, ozalaka balobelaka yo. Oyo komona ba musique ba vida, bakomona ba musique ba basila balobelaka bango te, mais nga ti lelo balobelaka ngai. Nga ti lelo bana Kin bana image ya Mabiala. Ezalaka te nasala mouvement. Non, non. Moi, ma petite teke na nasalaka wana. Mwa nzembo mo, kasi po omoni bino mpe ba journaliste na biso osala mpe ba investigation te. Kota na page na ngai Serge Mabiala, okomona biloko wana abimisaka. Banzembo na mine biza ba bimona 200 000 vues, 100 000 vues. Est-ce que oyebi ke zéro échec kala te 1 million de vues, hein? Kala te 1 million de vues. Bato bazwi temps ya koyoka po bayebi ke bon artiste, bon artiste, c'est bon chanteur. Papi Gen, mpo na nga ekoki nango. Lia lipa no sec. Na kosimba na nga soutien na Nzambe te po nakoka na baninga to nasala tembe na bato. Et puis na ba âge oyo lisusu bango kese petit na nga na âge nga esimba kisi. Nawela nini papa na ngai. Mais au moins mwa milika bana ezokota bamela essentiel papa na ngai. Mais eloko nayebisa bato bolingo ezala. Po eloko mwana Nzambe atikali biso yaka bolingo. Po avec bolingo okofinga motu te, oyina motu te, otonga motu te, bolingo kaka papa na ngai. Voilà. Na Mabiala tosisa vandisa mwa ba staff na yo. Nga napesi mbote epai ya il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo. Mais la Jean-Claude Mabanzo. Il a dit, il a fait. Il a promis, il a réalisé. Voilà, Washington. Mabanzo. Grand prêtre, Washington, 4 fois prêtre. Naomona lisusu ngaka bato na ngai bagéri mboma na Canada, badidie yiyi, banani mosusu nga na oyo ba ipd kokao Emile Bamba de Zurich. Voilà, nasuka na nga wana. Ouais, nga napesa mbote na Terry, Terry Lobadika. Oh, Terry Lobadika, le cavalier solitaire, mbote na yo yango wana. Lole Omba, le gouverneur de Minnesota, ya yo mbote yango wana. Et puis mbote na VN, ah, VN Mikiliste Mvemba, Pablo Bamana, ah, Pablo Bamana, napesi yo mbote. 61 Koko Yandi Mosi, mwana Lyon, Alain Mbwala, mbote na yango wana. Alpha Mokua, Germain Balai, et puis Apoubou Chabou, Papi, c'est-à-dire là, Mambu, mbote na yango wana. Joli Bolebe, napesi mbote, bébé Mbimba, Clarisse Amba, oh, Clotilde Bondo, Clotilde Bondo, bana reine. Bon, ah ouais, Michel Miyake, Michel Miyake ya yo mbote yango wana. Et puis, mon vouloir de Paris, quoi. Vraiment, on est ensemble. En tout cas. Voilà. Ouais. Merci na bana Suisse nyonso kate na la Suisse wana et pas ba big Ntsumbu. Il a dit, il a dit, il a fait Jean-Claude Jean-Claude Mabanzo. Mabanzo. Voilà. Et puis Valérie Lusala, Valérie Lusando, Gilles Emporio. Voilà, ta Suisse, hein. Si, si. Grand prêtre. Deux fois. Gilles Emporio. Begolisha. Gobelisha. Gobelisha. Motema ya merci que la première dame à Lausanne. Moi, non, Ndilu Wawa, l'enfant pas comme les autres. Ah, mon amour, vous savez qui est. Et puis, Roubekimi, Oya. Voilà. Merci Nabilo Bandeko Bolandi Biso, c'était bien Serge Mabiala, Boyoki Sololi. Donc d'ici là, portez-vous bien et restez connectés sur Tolobela Vie officielle. Allez, bye bye. Check. Asiko Mera Yemisaki Tobodi Kasai. Bolingo yanga na yo ebana bana bamboka, bolingo napesaki yo bonzenga papa, olanda bango te baza banzambe te, bachagrin nasala yo na nzoto na yo, bajaluma wa te, bajaluma wa te. Bolingo napesaki yo bonzenga papa, olanda bango te baza banzambe te, bachagrin nasala yo na nzoto na yo, bajaluma wa te, bajaluma wa te. Tala bana tobota na yo papa ye, mokolo bakokola bakobenga nani papa, papa na mokili azalaka se moko ye, anga naleli yo Antoni Kuba papa. Fedi ya ngoma e shariki mwanzango emeya menango, tala bana tobota na yo papa ye, mokolo bakokola bakobenga nani papa, papa na mokili. Makonda ya Silva.